Chaîne de YouTube ONG7, Barbie ONG7, chaîne Yassika. ONG7 TV. ONG7 TV. Ah, heureusement, ma fille, mais elle est bien, elle est bien. Idée professionnelle. Idée professionnelle. Chaîne de nouveau. Pas comme des autres, pour Barbie. Ah, on est place, ma cambouzali. Mbote, bonsoir, mbote, balandina biso nyoso ya chaîne na biso ONG7 TV. Ngande kona bino mado madova na eko pousa na lelo liboso ya etendo na biso wike pona ko présenter biso ma cuisine presque parfaite. Avato banda to leka la cuisine na donc na ozo na opesa na merci mingi na dadi na biso Jano Kachala yeme numéro 1 balobi ende cordon principal donc papa Jano Kachala bisika zali bambote ne ebele elongo na momi na bana na biso bambote bambote ebele. Tozo ke remercier les sous bato bazo soutenir biso. Excusez-moi, Mouké. Bato bazo pour soutenir l'émission Oyo ma cuisine presque parfaite ya Madova. Donc maman Rose Mbouyi. Maman Rose Mbouyi, bambote ebele. Maman Oya bimisi vraiment dadi na biso, dadi Jano Kachala. Balobi ke maman Rose nde makambwana koko na biso. Bisiko zali vraiment merci na ba soutien na onde ngozo soutenir musala oyo. Et puis tozo ko remercier les sous maman Marlène. Maman Marlène bisika zali bambote ebele pe ba remerciement makasi na ndingo zo soutenir pe émission na biso oyo non tozo leka na ma cuisine presque parfaite na présenter biso elubwa lelo elubwa lelo ezali mbisi ya mai mbisi kombo nango munganza yango tokolamba lelo non tozo kende koleka na cuisine na présenter biso elubu ya lelo. Ok, quand on a na lobaki na biso ke tokota na cuisine na biso parfaite bot oyo ezali mbisi on a présenté ki biso na lobby lelo ba invité na biso comme d'habitude ba sengi na lambela biso munganza donc mbisi munganza yangoyo mutu na ngoyo yangoyo na sina kati mwa kozela ke boeza ka msala makasi donc to bongisa kango deja kolongola biloko kwa kati ali bumu to sali donc munganza na biso yangoyo yango eza deja kokata kata deja tolongoli bekai na biso to sokoli yango propre et na sima go sokolango nde sikoyo to nto sala tocha epice na biso na kati ya munganza na biso. Munganza na biso lelo ezali ya kokalinga après to sali sauce donc ezali ya pepe soupute. Donc lelo munganza na biso to kalingi mukie makasi te kokalinga kaka mukie et puis to sali sauce na kati ya munganza na biso to kosalela sauce ya nini. Tozali na tomate na biso ya mbuma. Tokosali la tomate ya boîte te. Na 3 mbuma na tomate ndenge kota na kati na munganza na biso et puis na za na céleri. De céleri oyo ekokota na kati ya munganza et puis toche poivron na biso tokosali nango pe sauce. À part poivron, tokobwaka de feuilles de laurier oyo na kati. De feuilles de laurier. Après na sima nango oyo ezali tangausi. Tangausi on a ko tuta yango na liboka na ai pona ko mélanger pona ko sa ko saisonner avant que to kalinga. Bon, naza na citron nanga, na ko sa ila lelo citron na kati na mbisi na biso. Bon, naza na poireau pe yango yo na ko kata ndambu ezebele. Na ko kata ndambu na ko tuta pona ko tia ko saisonner nango et puis ndambu to ko sa nango sauce. Naza na de pilipili nanga ya mbuma oto ko bwaka na kati ya nzungu na biso. Bon, lelo to sale muscadi oyo ya pousser moi ko sala publicité ezalite o ezali kaka juste muscadi oyo to ko salela na kati ya mbisi na biso munganza. Bon ndenge to laksi biso sikoyo tozo banda oyo ezali citron ndenge na ibisa ki biso ke lelo tozo salela citron citron na biso yango. Ok, quand est le biwana, que tozo saisonné mbisi na biso avant ya kokalinga ngo. Donc oyo ezawa na tuti poivron mukie ndambu ya poivron
et puis poiron na kati kasamke et puis na tuti ndembi na biso ndembi ya mutie na céleri na ai na tangausi na chepe mutie donc yango et puis na tie awa bon ndeto lobaki to sa et la citron pe yango yo na tie moi citron mutie mbisi na biso to sokola yango kitoko makati eza suna problème ti donc citron yo kaka ndenge sala kaka mwe lengi na kati ya biloko yango na tie ndambo ya citron kande na lobaki ke toko tie yango tanga muscade na biso yango to saleli lelo yango muscade yango wana omoni na kati ya piso na uti ko tuta boy na tie ki mungwa mukie yango yo mwaya to tia sumungwa eza te parce que to tuti deja mungwa na kati ya bepisi na biso donc yango yo tozo balusango comme ça episi na biso ekota na kati ya mbisi na biso ya mai kombo nango monganza donc lelo monganza nde makambo yango tozo sala boy donc chaque fois to episa biso na nani na emission na biso ya ma cuisine to lobi ke eloko nyonso oyo boza nango posa po tolambela biso donc bokoki kokoma kaka na se wana na se ya emission tocaka banimero na biso ya telefone eza ya WhatsApp okoki kokomela biso ka WhatsApp okoki mpe kokomela biso kaka na message na commentaire oyo bolingi tolamba tokolamba yango donc nazo ko talisa susu neti lelo monganza mama Laura nde asengaki alobi madova na makusana yo ma cuisine parfaite saela biso nano monganza wana donc ya kokalinga pepe soupe te mpona mona façon nini ya kosala yango donc yango cuisine lelo tozo kokisa posa ya mama Laura bisika zwami mbote ebele donc toza wana mpona baposa na bino vraiment donc tango bozotalaka bavideo boyebo emaka boyeme bopartager vraiment ekozala bien makasi nde lisungi oyo bokosunga biso na yango parce que tosunga mpe bana wana baza na ofelina kuna tobombaka na masina bana wana baza na posa ya lisungi ya biso ya bino ezali important makasi lisungi na bino ezalika kosabone koeme kopartage kokomante herba vie ezomata YouTube afuti mbongo wana nde ezosala ke bana na batanga bana wana bazwa soin medicaux donc ndenge tosezone boye totiki mbisi na biso boye ata 1 heure du temps leta ke episi ekota mpo tokalinga yango donc totikela yango 1 heure du temps tofiniki yango asozonima na biso ekota bien cuisine na ngai nde nalobaka na ma cuisine na ngai nasalaka na legume donc nakoka kolia mbisi ya pamba te to nakoka kolamba musuni ya pamba te chaque fois so tozolamba tosalelaka yango na legume legume oyo nakanisi biso nyonso toyebi legume oyo legume oyo na baluba babengaka yango bijibujibu na biso baswahili na lubumbashi tobengaka yango bibwabwa j'espère bomoni yango donc basalaka yango boye osali yango boye donc babendaka yango singa nde boye tosalaka yango donc okoya ti na kati ya kasa awa omoni tolongoli singa oyo totie pembeni boye nde tosalaka legume na biso oyo yango tokolia yango na monganza na biso c'est ça donc tobengaka yango bijibujibu na bijibujibu biso ifo ekota nini ekokota tomate ya mbuma te ekota na tomate ya mbuma te toza na épice oyo tobongisaki mpo totia na kati ya bijibujibu na biso to bibwabwa na biso lelo nga na kosalela bibwabwa na nga nakotia oyo ezali solo nde tokotia na kati ya bibwabwa na biso to bijibujibu do legume oyo tokotia yango solo a part solo tokobwaka pilipili moko oyo na kati e tokotia ndambo poivo eza munene tokodivize yango ande totie e puis totie mpe seleri moko na nsima na yango tokotia mpe nguba banika yango ya mobesu donc oyo legume oyo elinga kozanga nguba banika te nguba ya mobesu banika yango tokotia na kati a part ça tokotia mpe na ai oyo nyonso tokotuta mpe totie na kati a part ça toza na huile na biso mpe tokosalela na kati ya legume na biso donc cuisine na biso esuki awa tokotia mpe litungulu
Donc toza na besoin pe ya litungulu moko. Donc litungulu o nenge zaboye to ko sale na ngope na kati ya legume na biso. Donc pour na lelo na legume na biso et soukika na biloko yango to ko sale la bijibujibu na biso to bibwa na biso. Donc botike lingai 5 minutes leta ke na bon sa legume na ngana sokola yango kitoko et puis na bon sa pe biloko na nge comme après bo sima tozo continuer. Donc 5 minutes. Légumes na biso et ça légumes na biso na tchaki mai na moto na tchaki mai na moto chauffeur mouke na zu na tchangu na kati na balusi na balusi ango na kitisi donc nde ango monike na zo passa ona na passoir nde simanango na mélangeango na basolo donc tozo landa kande tozo kene malé malé. Quand on a le bac, on a dit que okay, tout saisonné, on a dit que tout saisonné, on a dit qu'il y a une heure du temps. On a dit qu'il y a. Donc j'espère que, et puis c'est quoi qui toko, on a dit qu'il y a une heure. Donc on a dit qu'il y a une heure du temps. On a dit qu'il y a une heure déjà, j'espère qu'il y a une heure déjà dans la moto. Tout ça, on a dit qu'il y a une heure. Tout ça, on a dit qu'il y a une heure. Maman, je vais vous dire que vous avez un peu de temps. Et puis, si vous avez un peu de temps, soit vous avez un peu de temps, na bandembi erotiko ziki seko ziki sate do ezaka juste ndenga okani na no mafuta efoza mwa mingi tango zoka na mbisi na yo omona ke mbisi no okani na matere kitoko ebi malango couleur moko ya rouge okoma nango noir te donc ne bozo mona to kende ka etape par etape no mobo mona ka ndenge okani ma kitoko ekozika nango pete ndenge imagination ba peza laka donc cuisine ezalaka nango kaka motema ko kitatango osala cuisine na yo donc voilà tozo continuer kaka kokali. Nenge mama Rose koko ya ba Madova eza nani eza kasi mama Mbuite ah mama Mbui vraiment bisiko zo mi koko na nga ba bisu ebele ebele kande lo ba ke Madova kolambe taka kutsa motema wi koko na nga kaka ndengwana vero Mbui bisika zali elubu yangoyo koko no Madova azotali sakaka ndenge ya kolamba ba mama ba papa ba jeune garçon ba jeune fille mutu nyoso aza itil na vie fo aye ba kolamba ezate ke na ndako kuna ozali ote mwana nga za mubali akoyeba kolamba po na nini do kolamba esila kate donc c'est important ozana bana no ya basi na mibali bango nyoso lakisa bango kolamba lakisa bango eko sunga un jour mwana mbali wana akotende mso na mboka musika avant que abala alors nous avons besoin de tanga à connu comme matin pour nous colamba donc colamba est la cara basique donc na mibali bazara na droit koyeba et ça na ba papa musu bazara bandaku baye binenga ko bandati alia ka spaghetti les premières des 30 non papa donc quand est au sol qui ça étape moko moko et ça clair balobi soko comprendre était ce que balokayo hein ce que balokayo mais na explication nenge explication mado bazo pesa étape moko moko soko zocha video na yo olambi mbisi na yo olambi pondu na yo olambi legume na yo c'est simple mais kitoko balobi kitoko na misu kitoko na munoko eloko nyoso ebonga tango zolamba ngo na décor nango e kontaka eloko musu somonike eza
kito kote na miso. Mse za gu. Le fait que les gens qui sont côtés, nous allons servir en haut, au servir en haut, hein, malungaté, na désordre. Donc, tant que papa zota lango, aouti moussala, et découragé, appétit n'y a pas de la qui n'a pas de la qui n'a pas de la et si li, au monde qui allait me malungaté. Donc, pour décorer na table, nous allons servir ça, nous allons classer du lot propre, et que ça la fait bien, et qu'on attire appétit, peine à papa, et puis n'a pas invité, nous allons donc voilà. Donc maman, il y a solo azala kapena kolandela sani na ye, nzungu na ye, façon na ye, ya ndaku ya cuisine na ye. Propreté, balobi propreté, moi si propre. Ozola mbobomisi nzoto na yo, ozola mbasani no propre, nzungu no propre, verre na yo propre. Eza maman mususu verre ya komelela mai. Azuka kamanyuka basani asokolele yango. Okumoni ola bandata na verre yango ya bangina na sani simake kosukisa na kopo ake sukisa na verre. Solo asava solo ya basani wana ba mafuta banine tikala kamuke na manyuka. Ekoti na kopo ekoti na verre tango pesi mutu eza na mupaya eza la papa mai. Donc à découvrir que ça les qui ont copango tout verre yango sokole ki ondenge nini non. Donc ce que zo banda ko sokola basani bandaka na kopo, bandaka na verre, simokoti, na sani mwa toli mke yango wana batata ba mama. Donc tozo continue ba kusana biso, tozo continue ba monike ndenge zo kende, donc mbisi na biso ezo zikate, ezo tela kitoko, male male mbe toko lungula, to remplace mususu, cuisine na biso kaka bongo male male. Donc tozo continue, male male mbe kitoko ma nasuka. Bozomona bomoni mbisi nanga nenge ekalingami kitoko non kitoko balobi kitoko na misu kitoko na mnoko deja nenge ekalingami boy donc et puis sinyo se si ekoti na kati et si ekoti na ngosoki olingi pe boy oleno na legume na yo sans problème mais biso toko sala mwa sauce bloqué muke toko tia na kati donc yango yo ozomona ezolonga nango na facilité nyoso yango yo mbisi na biso tozo kiti sang kikalungu na biso toluka to sala nani to sala sauce na biso donc tozo prete ba tomate na biso comme ça to cha mafuta sika to sala sauce to tokocha awa donc voilà étape ya tomate na biso okotu ta tomate na yo na molinette okipe ko tuta liboka menga lelo tomate nanga na sepele na kapango awa comme d'habitude na laksaka biso yango bozomon donc 3 boules à tomate yango yo 2 3e yango ezo kota. Non, tomate na biso ele kate. Toko saela ya boite ke toko saela kaka ya mbuma. Ah. Donc, ekoti awa, 3 mbuma na biso ya tomate. Yango, 3 mbuma na biso ya tomate. Sikoyo, toko sala litungulu na biso. Litungulu na biso tozo kata. Tungulu ekota kaka moko oyo. Vraiment, bo s'abonner, bo partager, ma vidéo na biso.
Donc, pour s'abonner, pour partager et pour ça, la biso malamu pour soutenir banana biso. Wana oh ils allent tungul romo na naoka tango boy. Tungul na biso. Oh, il va ma tungulu na biso kaka, toujours continuer. Okata, yango yo bozo monde. Le to rapé. Kande to lobaki to cha mafuta na biso na moto potoka ni la sauce oyo to kochana kati ya mbanza na biso na mbisi awa eza tomate ya mbuma 3 na kati awa litungulu moko et puis céleri o moni likolo awa eza deux boules ya ai ne na chi awa po avo na biso pe na kata ki ndambu awa yango sikoyo tozosa. Donc le lot au sol il a vu son tomate à boire cité na monganza na vu son bus na vu son maï attendez tu calines yango mouké tout ça la car sauce ya tomate à bouma famba des pistes na vu son naturel yango tout ça la tomate il faut qu'il s'amote mande tu cheboué il faut et ça la ta 20 minutes le quoi zamo tu m'casse boué 20 minutes vraiment et kalingami kitoko solo nyoso ya mubesu esila simande to chango na kati ya mbisi na biso zomo. Donc foko kisa motema mama papa jeune fille jeune garçon bisika bozali donc so bozo landa bien etape sauce sauce basala ngo presete kitisela ngo motema malembe malembe ezo kinekobela tomate ezo sila solo mubesu litungulu ezo sila solo na ngo mubesu ekomi bien si matango ko chango na kati ya mbisi na yo vraiment okoyokana elengi makasi. Donc okoki ko forcete malembe kaka me kitoko balobi cuisine tango zolamba koza motema moto te za motema posé la mano à l'aise okomona osali efort moko te à l'aise donc ebongi nango na kimia voilà boye totiki yango 20 minutes tozolandela suite nango malembe malembe. Biso tozo tala ngo totikela ngo 20 minutes tomate na biso. Kupo tozo tala suite na ngo na monike solo nyoso ya mubeso vraiment esili esili. Na moni tomate na biso vraiment ebeli. Bino moko bozo mona donc ya kolobela kutu ezate tomate na biso ekoki. Tokoki ko tcha sikoyo na kati ya mbisi na biso. Donc mbisi na biso ya ngoyo. Nazo sopa tomate na nga na kati tande nalobaki na biso ke tomate na biso donc ekozala nango supu na biso ezala bloqué tobakisi siko mwa mai moke bino mobozomona donc mai mingi te toza na penza na besoin de sauce et belé et belété. Bon, boye koki. J'espère bino moko bomoni ndenge sauce na biso ekomi. Donc ti kyango na moto boye. Et toka même 10 minutes li susu. Bon total la suite na na cha pilipili ya kubweta.
Bon, feuille de dorier, ernango et koti, yango mi balé, toche nakati, et puis deux pilpil nabiso, tolongo lengo banzete, teto sokola en cas propre, tochango nakati, deux pilpil nabiso. Nasima nango, toye, kofini kamukini kunabiso. Totike nango, 10 ou 15 minutes, toi kota la suite nango. Non, quand il y a le bac, c'est simple. Si simple. Il y a un mot qui est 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 un mot qui biso po na lelo ben vite na ngaba lobaki ke na kali ngango donc ezaki show na bango il fallait ka na kokisa posa na bango donc toti kyango boye 15 minutes to akota la suite na suite nango donc na zo remercier ka batunyo so bazo s'abonner do bo s'abonner bo partager ba vidéo bo aimer donc ko sala biso bien makasi et puis ba remarque ça la ka bien donc balobi mutakoka na mukiloyo azala kate remarque na bino e ko sala nga bien ande ko na bino Madova, émission na yo na moni ozo présentant bien, ok. Na moni kota kolambo lamba ki elubu boy. Mais pona prochainement oti kolambango boy. Omoni, remarque ça la ka bien makasi na commentaire kuna na clavier bobeti kuna na commentaire, bo commenter, de bo aimer, bo partager vraiment nzamba lola akozanga ko pambola binote. Bo soutenir bana oyo tozo tozo sunga kuna. Tobombi bango na masina wana pona kolesa bango, kotangisa bango, soin médical na bango, bana wana vraiment ba orphelin wana nzamba kozanga kotika binote sobotie loboko na bino na kati ya bana wana. Vraiment merci tozo ta après 15 minutes total la suite nango quand est au chica kiango 15 minutes 10 à 10 tobaki 10 15 à 10 minutes total la suite nango je pense que 10 au moko bomoni la tozali donc biloko na biso rien à dire. Donc, tomate, sangani, sauce na biso, yango, evandi, kitoko, kitoko makasi. Yango. Donc, to kitisi yango parce que to moni ki ebeli. To meka mungwa. Oui, mungwa pe e koki. Donc, mungwa e le kate boye, ça va. Na kitisi nzungu nanga. Nzungu nanga yango yo na kitisi. Nino moko bomoni. Kolobela izate donc tomati na biso esangani kitoko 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 makasi. Bon. Toye ni susu to, pona legume na biso moni to kutimisi na biso to komi ni tata legume na biso na talisaki bon na kata legume to zui to ya nanu awa moni nzungu na chaki mafuta na moto na nzungu bon abato banda legume na biso bandi oyu solo na biso to che awa eza celery poivron poiron ma boko na eza propre na tina sokola un kitoko o eza matungulu to chepe matungulu na biso to continue kocha biloko na biso nyonso yango tozo kalinga ndenge sali bweto kalinga solo na biso na ba epice na biso to che awa donc to fait la tomate ambumate. Tout ça là car légumes na biso kana biloko oyo épices na biso normal donc les légumes na biso vert bibwa bwana biso kombo nango na baluba bijibu jibu na biso baswahili bibwa bwa na bikolo mususu mwana yeba ezate na français kombo ka légumes ok donc yango yo to tiki nanu muke donc to kokalinga solo na biso ti soke tikal muke ebela nde to kozwa légumes na biso to kocha na kati na minute to tiki yango boye to zolandela ngo male malembe ekalinga malembe malembe donc to zo tika ngo 10 minutes to akota la suite nango
donc yango ba sala ngoka modèle ba musupe ba sala ngona modèle mususu bo kam comme ka bi boba o to lobi to ki ko zango to passer yango to tche na nzungu o tche nguba o tche tomate o tche biloko no nyoso o ki pe ko lambela ngo bongo mingi ba lambela ngo bongo sikonga ina eli bino pe modèle asika kaka na ndenge na isa ibino ke na kacha cuisine nga parfait bokutana na ba surprise ebele ya ba elambeli poisson différent boye légumes na biso oyo bijibu jibu donc na minute to tiki nanu 10 minutes e kalingama nde to koyeba suite nango ndenge tozo kende malembe malembe tande bomona ki na chaki solo na chaki solo na bepisi na nasikoyo nde na che nguba epui na bwaki pilipili na biso akubweta na kati tozo continue kobalusa sumukie totikelango 5 minutes nguba na biso oyo toche yango mpe mwaso la mobesu elongwa kande nalobaki mbisi na nga tokolia yango na loso tokolia yango mpe na fufu monganza na kibwabwa na nga donc bijibujibu légume vert wana lamba tokolia yango na fufu do bino moko bomoni kande na bandokata banakala donc yango oyo donc semoule na nga balobi semoule nde makambo Gisèle Wolo, wana ma copine vraiment à motema, na kati à Londres, motema dadi Lucien, motema dadi Lucien, ozomona, donc il faut faire un azola, mama do vanga nga fumingo pena pete na sebu la pete yango, wana donc na zongi stiko na ocha legume na nga auto sokola ki na maya moto yango yo. Ki jibujibu na nga na che na kati ya nzungu bino mobo zomo na nakati ya episo na salaki episo na cheki matungulu ndembi seleri mwakata moko seleri na boga na kati na solo na biso mangu ba mukie to chaki bino mobo bomoni ndene komi donc oyo eza pe modèle mususu bomeka bokozala de cité vraiment bokosepela na yango makasi makasi ndenge toza bwe totya yango mwa mai muke mwa mai muke tozotya muke vraiment parce que nyonso esi elembi vraiment solo na biso esi elembi biloko na biso nyonso tu esi ebeli presque donc nde totiki yango kaka boye toye 5 minutes po totala suite na yango après tokitisi tolobaki totiki yango 5 minutes tozonga kotala suite ya légume na biso yango vraiment rien à dire donc kitoko na misu bino moko bozomona kitoko na misu kitoko na munoko donc ebeli na yango légume na biso ekomi prête yango oyo nazokitisa sikoyo donc ya kolobela mingi kutu eza te do bino moko bozomona kaka cuisine na biso ndenge ezali bon bandeko nde tobandaki na makusa na biso ya mbisi legume tokomi na suka nazo remercier na bato oyo basutenaka biso nanu cordon na biso principal papa Jano Kachala bambote ebele bisika azwami na bambote epai ya momi na biso ye na bana nyonso mpe nazopesa lisusu bamerci mingi na mama na koko na nga oyo ezali mama Rose mwambui Rose Mbui vraiment bambote ebele remercier makasi na ndenge ozosutenir émission oyo mpe na bana owana na kati na ONG epui na mama nazotika susu nazoremercier susu mama oyo mpe oyo azosimba oyo azopartager oyo azokende kotya baide madobantuka sala bwezongisa boye azosutenir nga
tango nyonso vraiment maman Laura vraiment bambote ba merci et belé vraiment na soutien na yo na katia émission nanga na zotika lisusu bande ko nyonso balandaka biso na katia chaîne na biso na maman Marlène bisika zomi ba remercier ma belé et pe ajanga ko soutenir biso te et puis na ba fanatique nanga nyonso ba oyo balingaka Mandova ba oyo bazali na kati na bandaku ba mureze ba papa ya bien ba mama ya bien ba jeune fille ya bien ba jeune garçon ya bien oyo balanda ka cuisine ya Mandova vraiment bambote ebele nazo remercier Bonheur Yav na Congo Central nazo remercier Janokuwa balobi papa Janokuwa yepe azo soutenir émission yo makasi mwana Congo Central mais mikoloza na kati ya mboka ya Kishasa vraiment merci ebele na soutien na yo na kati ya émission nanga nazo remercier sousou papa Chambala Rodol na kati ya Maroc bambote et ba remerciement ebele na kati ya ONG SED vraiment ba bisou ebele ebele na lingi bino mingi vraiment bo partager ba vidéo oyo bo aimer bo s'abonner vraiment Nzamba lola akozanga ko soutenir pe binote balobi loboko esimbaka Nzambe atika ka yango te vraiment ba bisou bisou makasi. Amen. Chaîne de YouTube ONG 7, Barbie ONG 7, chaîne Yassika. ONG 7 TV, ONG 7 TV. Ah, bonjour, ma fille, mais bien, ma gueule, bien, bien. Idée professionnelle, idée professionnelle. Chaîne de nouveau, pas comme des autres, pour avoir le but. Ah, on déplace ma cambouzali.